Bon, mon indéngé soso nangai, dengue na mélangeango, et puis, si konde na sangisango boue, na tchaki pe un pain de onga, ya rouge, mouke kaka, po esala mou kaka mwa kote la mouke. Après ça, na laksabino na za soso, na ginger paste na nga na garlic, that is my best of my seasoning. Et le bloc on a nyoso na sizonaka bo moni yango nyoso ya ngoyo lelo nazo sala bino recette a couscous na soso. Après bo moni ndenge soso na nga ndenge bepisi penda ekoti sikoyo nazo zwa cuillère ya mouke bomoni ya te. Marozo ango mingi te. Bomoni kantite na zwi. Don mouke kaka. Ya njinja na garlic paste. Ango. Nazo tia. Po. Na yebi deja ba kantite. Ya biloko. Nazo sale la. So nazo ko mixe ango li susu. Mwende la mixango. Bwe deja, eza, c'est bon. Sikoyo, na ko tikango apanda 5 minutes po evanda nanu. Po apre sa, na ko tiango na four po ekota bomo na ndenge ekobima. Apre, nanga nazo la sabino, the next step nazo ko banda sikoyo. Couscous nanga yangoyo boromona ndenge naza ko utiliser couscous nanga sikoyo nazo laksabino na kozwa na laksabino ndenge na zoke dwe monde ya nzungu na ngai ezali deja na moto deja esalaki deja eza deja moto na kozwa mai na nga na ketele o deja na shufaki na zotia pour otala mai pe mesure bongo deja c'est bon donc après na zozwa mungwa na nga sel na nga na tie na kati ya mai na mixe mai nanga na mungwa foza la sire ke mai ya mungwa no e yokani penza biam. Après ça na kozwa couscous nanga bomoni naza ko tiango na kati ya mai ona ya moto ezalo kwa net un peu de eza tiède kwa mwa moto mke après na bakozwa ngandi ko melange ango boye
mwende na te mbala moko nde na te boye naza na olinga te efala na, na moto boye etuka mwako de ya mai na wana otuka mwende na te boye naza ko longo langumba Bon monique couscous na ndi na salengo naza ko bilisa ngo boye na longo lyango nazwi ki kalungu na ngai na remplacer et puis naza ko couvrir mbala moko naza ko zipika couscous na nga po ekolemba partie ya vapeur wana ya mai donc jamais baba mama Ozwa couscous otika ona nzungu zo toka lokwane to lamba ka loso bien inte couscous basale la kango ezaka simple donc bomoni ndenge na sali nyaki na taki mai ya moto deja après na yo cha mungwa na mungwa wana na, na balusi yango mungwa ya na senti ka na meki na mweka mungwa na ngada c'est bon na yo ozwa couscous na bomoni ndenge na sangisi et puis na mélanger après ko mélange yango mbala moko directement na longoli nzungu na plaque ko eza ya moto na tiango a l'écart après na couvrir donc de na zipike on bongo ekobela partir kaka ya vapeur wana yango ekolembisa couscous siko na longwe na step wana omoi na teki kalungu na ngai ya moto deja siko na zozwa mafuta na nga na tizaka vegetable oil So pour ça na olive oil on peut utiliser et ça n'a problème te. Bozo mo ndenge quantité ya mafuta. Ba mama fo so pour ça na ba système ndenge ba bisu ba mesure ka za na ba mesure na mesure mais mama nyoso na yebike aye ba so eloko zo lambo yebide ya quantité eloko oyo zo utiliser. Ba mafuta pe za ndenge mo ndenge zo tela biloko zo salela fo oza la sur ke mafuta no peza na quantité ya bien au moins na ti mafuta nga na moto donc après ça bon mona na zozwa Na ozo ba pilipi na nga ya poivron obo mona ki eza oyo. Oyo ya ya ni ya poivron oyo ya jaune. Et puis na zozwa lisusu oyo ya ya rouge. Okoza ya rouge ya orange. Donc sa nyonso eza ka ya poivron. Na zi oyo ya orange na nga lisusu na tie. Et puis bozo mona ndenge na zozwa susu oyo ya vert. Nazo tia après nazo za matungulu matungulu na ngade asi na kata kitazaki na tia matungulu na nga omonike nyoso e pesi awa Après que ça la boye bon moni na roza la bandi ko mélanger nyoso yanga bon moni o na zo mélanger nyoso nyoso ben kreje na nga nyoso na zo tia mais na ko lingate poivron ezika na za pe na bezete matungulu na nga ezika po Oyo be poivron na tie matungulu nde bomoni nyonso ona mélange wa eza lo kwa ndeti eza bien pona ko eza ara bien ko bedi sango trote
salade. Donc ba poivron ebela penza trop pete penza te kolinga te ebela trop pete. Soke beli penza makasi wana eko bima penza sizoni moko ya bien te. Donc nako zala ko toujours kota la ndenge nazoko sala na zana benza te e limba makasi. Bomo na ndenge nazo sala la. Après ça nazozwa veg nanga o abenge eza na carotte eza na ba peas eza na masangu nyaso oyo yango oyo naza komisi da ba petit pois o abenge petit pois nasangisi ba veg nanga nakati ya bomoni. Veg na yo mama soki o somba ki deja ya ndenge na sombi bo mbala moko oyo otize me soki deja o mibombela ki ngona kati ya congélateur foko zala sur ke ko bimisongo avant ou bien soko zaki deja pressé deja oyo ko fa oyo ko komona ke eh deja na bosa ni fa na tia veg ko konyoka mate mama o kozwa veg na yo o pocha ngona kati ya ya mikon donc e salongo moi mukepo et décongeler après ça au ko tchango ndenga na mélanger bon moni ke ndenge ba veg na nga nyoso ndenge zo sangana po je faut ko ba msa on a limité et les macros donc on a sorti quand on a un peu quelques minutes et donc à moins d'un après bon moi une des natures veg mais la veg nanga n'a zozwa susu un peu de sel donc ma maman mungwa toujours n'a zoloba mungwa faut qu'on y baka la quantité là on a zobete la peau. Oh, d'abord, bon, mon équipe est na kati ya nini nangai, na tiza ki deja mungwa. Après ça, na esusu kotia, na zotia susu mungwa mukie. Na otia susu mungwa mukie. Mungwa mukie po na vegetable nangai e zalape na senti ango gu. Momoni mungwa mezik na zo chapo na ebi deja ke e koka na vech. Apre sa na zako balura lisusu. Nous autres cassons sur mon bouquet et toka. Nous autres couvrirons mon bouquet. Donc vous voyez moi mon toka après d'accord l'axabino dengue nini eco salem donc on tire comme on attaque que 5 minutes à 10 minutes pour moi au sentir moi ma veg non esali col esa moi esali colimba donc faut qu'on tire comme moi temps pour
au senti tant aux oliens aux apé et les mis moins un peu après dengue bon monique n'a pouvu en boué n'a pas profité ce coyo kotia soso nangai de natika qui en côté n'a pas on a tiens déjà na fourou et puis bon mon dengue et kobima à suivre. Voilà, pour mon indengue, veg nanga ndenge beli ba mama. Na mon déjà c'est bon, na on a kati sikoyo. Na kolaksa bino ndenge. Couscous nanga ndenge ebimi, elembi pete makaste. Pour mon indengue ebimi. Vous senti que ça pete te. Donc ebeli penza. Pour mon déjà c'est bon. Après ça nazo zwa veg nanga nazo mélanger ngo na kati ya couscous. Couscous ezaka biloko moko eza bien eza penda healthy donc eza biloko moko eza penda bien pour na santé bato mingi baye barate ba misu bakanisa ah biloko na mona ngo eza kaka bato ba banani basti atiliza kama eza mutu nyoso soko obozo liango eza bien pour na santé et eza ka munene te. Donc, on a bien une salade. Pour que l'on a bien une salade, la veg n'a pas trop de pour que l'on a bien une tanda. Tanda n'a pas de bien une salade. Donc, une belle. En anglais, il y a bien une tanda. Une belle, une belle. Donc, les amis de Colo, bonjour, mon dengue. Couscous n'a pas de bien. Bozela bokomona na sima ndenge na kolaksa bino na koliango boye okoliango pe na soso ya kotumba okoliango soza pe na viande okoliango na donc eni eloko na oyo itanga mike obonike na okolela ona couscous eze koza la penda bila couscous ezat penza biloko moko ya bien ezaka bien penda pona santé za really healthy po nyoso on utiliser eza eloko moko ya fati na kati zate bomoni ndenge biloko na biso e bimi. Vraiment, ma maman, bon meka. Oh, M. Sousouna, no meka te. M. Soyo, mon akake. Eh, batimisu balia couscous. Couscous, on va se la ngon dengene. Batimisu pe basse la ngon andenge moko ya différent. Yangai, na sale lango boye. Po na lingi ebela. Loko la, po eza veg. Donc, loko etanga mi eza na hefi. Ko lingate o mix yango ba tomate ou bien nini. Donc, comme si on le kwanite da soupe. Bongo ozo tia deja biloko ebele be donc oyo so lingi couscous ne bi mahefi ko nyoka mate mama kende kaka na Nadej Mboma official TV okomona mama Nadej denga saleli eza très facile et puis okosepela nango peza makasi. Merci na ba oyo nanga nyoso o deja si bo s'abonner ba oyo bo s'abonner te bo s'abonner. Et puis mama soki omoni ya biloko o mama na deje nde recette o ya lelo na sale libino ko bomba ngoyo moko te mama partager vidéo po na kolaksa pe baninga ba oyo ba yeba kite ba yeba po tozo pesa na kaka ba ide vraiment a suivre bokomona ndenge na sima ndenge na koyo salela bo s'abonner ba s'abonnera kaka mama a suivre. Voilà, bon moni ndenge biloko na biso ebimi. Na couscous na ngai. Yendenge na lambaki, bon monaki couscous na ngai ya veg, ya vegetable. Na koliango na soso, na za na pima côté, na za na tomate sauce. Tomate sauce na ngai, okoliango pe boye ya kokauka, menga na tizaka un peu de soso, sauce ya tomate.
pona kole lango a kote. Ba OEM susu bo sepelaka na couscous boye ba katendereli ya kolambe lango. Vraiment ba mama bo sa kitete eza très facile. Kende kaka na nate jimbo ma official TV. Boko mo na ndenge na bandaki et puis ndenge na komi na suka. Eza biloko moko eza penza bien, eza penda eza healthy. Donc et comme ça ramunene te ba OEM sou bozo sala diet bozo e bate na una kolia boye na ba sa sou poa ba mama bonyo kamate couscous pendeza so healthy. Merci beaucoup na ba oyo so boko zo video oyo vraiment nzamba lola abate la bino et puis ba oyo boza nanu bo sabonete bo sabone massivement po bobo sanaka ko rataka ba video mususu te ya mama Nadesh ba o bo sabonete bo sabone et puis ba sabona kaka mama partager le video po na ko laksape ba ninga po na tope sanaka kaka ba ide vraiment à la prochaine bye. Et voilà, bon morning dengue, couscous na biso et komi pre ya kolia, na kolia ngo na soso, on a l'accès bien na tumbiaki, na za na pima na nga kote et puis sauce na nga ya tomate, na ko liele lango, po sauce na nga ya tomate na otiango di kolo ya soso na nga apre nde tolie, bon morning dengue et bimi. Soso nangai, ndenge e bimi na couscous. Soki bo sepeli, vrema bo zang sate, kolake. Ba oe bo sabona kite, bo sabone, puis partage le video. Po partage video na batu nyoso. Po ba meka pe, ko meka, ko lamba, ndenga na sali. Ba misusu ya misusu a sepela na couscous, ma e ba ratende na ko ko itilize ango, den na ko ko lambe lango. Bon morning ndenge mama Nadej ndenge na sali yanga. Okoki ko kende na Nadej Mboma Official TV. O klike kaka. O mona ba video eze belé mais o komona so o tape kaka couscous. O komona ndenge ba video so ke bima o komona video oyo na relaxi bino. Makamunya so eza wana ndenge na bandaki et puis ndenge na komi na suka. Merci na ba oyo yanga nyoso na ba sabone na nga nyoso na o bo sabona kite bo sabone massivement po bo rataka ba video mususu te. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse.